Yoka yango. Alobaka bino alobaka te. Tokokokisa biloko wana tokokokisa te. Ebandi deja. Monde fo balanda bayoka. Kamba alobi nini? Po ebima banani bakobimisa yango? Panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presking Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presking Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presking Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. Bana bayo bakonyokwama na Satana. Inkolo yo nde nzela ya solo Mungu nakolonga te. Sungaka bana bayo bakonyokwama na Satana. Inkolo yo nde nzela ya solo Mungu nakolonga te. Sungaka bana bayo bakonyokwama na Satana. Inkolo yo nde nzela yavuluzwa de trois nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwile nke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwile nke ndanzolele yavuluzwa kana nkutungena ye mambi ngeye kaka iloloki oyave umfwile nke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwile nke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele. umfwilenke ndanzolele yavuluzwa kana kutungetsinwanuswa munange yeitsimina oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa kana kutungeti kwa muswa munange yeiswamina oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa eyisuvuluzi nzakututemuna isudo nzatemuna zimpofo zidilanga kwange unatombe itukanga dilanga isudo nzatemona zimpofo zidilanga kwange puna tombe itukanga dilanga eyisuvuluzi nzakutuvuluza yisudo temuna zimpofo zidilanga kwange muna tombe itukanga dilanga yisudo nzate mona zimpofo zidilanga kwange muna tombe itukanga dilanga isudo nzate mona zimpofo zidilanga kwange muna tombe itukanga dilanga bomba ngai na ebombelo ya yo de toi bomba ngai na ebombelo ya yo nkolo na ngai nakobunga te mokili ekoningisa ngai na yo nkolo nakolikya bomba ngai na ebombelo ya yo nkolo na ngai nakobunga te mokili Ekoningisa ngai na yo Nkolo nakolikya. Tala Satana akoluka mpo nabungisa elembo na ngai. Bomba ngai na ebombelo ya yo mpo na longa etumba oyo. Bomba ngai na ebombelo ya yo mpo na longa etumba oyo. Tala Satana akoluka mpo nabungisa elembo na ngai. Bomba ngai na bibombelo ya yo mpo na longa etumba oyo. Bomba ngai na ebombelo ya yo mpo na longa etumba oyo. Mfumu Yesu ngeye vuluzya babode trois. Mfumu Yesu ngeye vuluzya babo menga maku mawakela mobeto bilankivo beto mpe twakembela ye twalwaka munzo ya dise. Mfumu Yesu ngeivuluzya babo menga maku mawakela mobeto bilankivo beto mpe twakembela ye twalwaka munzo ya dise. Menga makwe mfumu wakela mubeto kidivo mpe beto twakukembela zola kwaku mfumu itulombanga fila beto munzo ya dise. Zola kwaku mfumu itulombanga fila beto munzo ya dise. Menga makwe mfumu wakela mubeto kidivo mpe beto twakukembela zola kwaku mfumu itulombanga fila beto munzo ya dise. Zola kwaku mfumu itulombanga fila beto munzo ya dise. Menga makwe mfumu wakela mubeto kidivo mpe beto twakukembela zola kwaku mfumu itulombanga fila beto munzo ya dise. Zola kwaku mfumu itulombanga fila beto munzo ya dise. Hey, Nzambi ya mpungu ngiyizeye. Hey, Nzambi ya mpungu ngiyezeye. Pasizame 2 3. Hey, Nzambi ya mpungu ngiyezeye. Pasizame. Bungeti nyonga do kwange yese wantambula. Kizeye koketi mboka zame uwangazo Umfwile nkenda ye wayanda lamwe lame E Nzambia mpu ngungeyezeye pasizame Bungeti nyonga do kwange yese wantambula Kizeye koketi mboka zame uwangazo Umfwile nkenda ye wayanda lamwe lame Kuzulu kwame yakalado yakulomba mukwiza vavanza Buwamona pidusu ya sakado mwana kuwaiza muvuluzenza Watengolwame ngamukumbakya beto bambi Umfwile nke ndaye wayanda lamwe lame Watengolwame ngamukumakya beto bambi Umfwile nke ndaye wayanda lamwe lame Kuzulu kwame yakalado yakulomba mukwiza favanza Puamona pidusu ya sakado mwana kuwaiza muvuluzenza Watengolwame ngamukumakya nke ndaye wayanda Lwame ngamukumakya Umfwile nke ndaye wayanda lamwe lame Fumwalongo ngeivungudi de trois Fumwalongo ngeivungudi Vumvuliti mioyo myeti zimbuswa Munzila zambi zambeni satana Tale mpasi zituokele munza Fumwalongo ngeivungudi Vumvuliti mioyo myeti zimbuswa Munzila zambi zambeni satana Tale mpasi zituokele munza Salukya kwangu beneni basalakya Pasi za kwa beneni balindozo ya ndalanga Fu mwalongo mundombezi tulombele Fu mwalongo utuwa mundombezi tulombele Fu mwambanza fu Tulombele papa muta pa pamuta utuwa mundombezi tulombele Mama mwilu ma mamwilu utuwa mundombezi tulombele Fu mwalongo fu mwalongo utuwa mundombezi tulombele Papa mbuta pa Pambuta utuwa mundombezi tulombele. Munkumbwa Simoni Mwandavela tulombele kwa papa de la ville utuziula sa Betosambila na nkumbwa tata ya mwana mpe ya mpevi ya nlongo Nzambe beto papa Simon Kimbangu Kiangani baka nkembo pe nzitusu mpamba venge mutu mefuana na yao na 10 heures beto kuizaka baka programme samo na kukota na mfinda na kwenda kudidila inza na mpasi kwamusu nzungu mfietokoso yaike na kutungisa beto na inza Tata lemvukila kuzanga betu ya kiminu pamba vetina kilumbu ya bubu yai ya vwanda betu ba kimbangiste na ludimi kwandi betikena kutubila yao kenge papa Simon Kimbangu kiangani Nzambi mpevi ya nlongo visikisa betu samuyinza mpe ya visa pe ya tona Beto mesonika mikanda ya mutindu na mutindu, mikanda mingi ya yangilika ngeve ya wina papa fuila beto kaka nkenda nkenda nge ya mbandu ka mbandu beto kaka bana papa tsilulwa nge betikena kuvingila pamba ve nge sila ka beto Kaka yi kaka kanda ndombe fwana kemba kanda ndombe fwana vutuka na kisika nadi ya ntete kufikila beto ntangu na kilokula samu ete inza ya vuvama beto mekwiza samu na kuza kupesa rapport zibudila beto ilungi zibudila beto ntima zibudila beto maboko Nge yamba betu phele ko salite ya masumo betu kivuvu kele ke nge ke nianga betu ve nge ke bembula betu ve kasi nge ke yamba betu tsambu na lusaku ntimelomba banda bubuti na nthangu ke manisaka ve na nkumbwa tata ya mwana mpe ya mpevi ya nlongo amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, ndenge osili kolanda na libondeli ya mbuta, tozalaki ya na ntongo mpo na kozwa malako oyo tokokosenga biso bakufi miso. Yo nde moto olakisaka biso nzela ntango nyonso mpo tokokoyeba esika nini tokotya lokolo na esika nini tokokota te. Ososoli biso na ntongo ke na ntina kozanga mibeko Na ntina kozanga kotosa malako na bino, pasi ekoti na mokili. Soki lelo tobengami ba ambassadeurs ya mabota na maboya toyaki awa mpo tobunda etumba mpo ete mokili ezwa kimia totambola elongo na bino mais etamboli na biso elongobani te papa bolimbisa bana no bawuti ndenge otindaki biso oyoki libondeli ya moko na moko Tata aboti mwana ne meme mwana wana ayebi koloba te mais na ba grimace kaka mwana azosala tata azoyeba ke mwana posa ne ezali oyo azali kosenga pe tata akosala ye ndenge eza bolingo oyo nde ba tata bonzoto bongo combien de fois tata molimo ndenge tokotanga na mokanda baloma na chapitre 8 verset 26 à 28 Wuta nkutu nanu osengi te, Nzambe ayebi dejà makanisi na yo. Molimo Santu ye nde moto akokisaka bisengeli na biso. Yango papa, bokanisela biso na manso bolingi kosalela biso, bobongisela biso po ete moto mwindu akozua kimia. Oyo nionso toyoka ba malade, bitumba, pasi nionso eza na se na tango, nguya ezali na liloba kaka soki bolobi ekozua kimia. Yango papa tosengi boyokela biso mawa po ete kimia ekota kati na mokili o kombo ya tata muana pe tata molimo santu amen tosengi maloba epai ya papa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba, kumeka, yandikele o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi maloba ya Papa Pasteur mpe tolandi libondeli ya Papa de la Ville koloba ete na tongo na 10 heures tozalaki awa na esengeli ya Tata Mokonzi ya Bule Papa Simon Kimbangu Kiangani na ntina mpasi ezengi na mokili mpe na kati na lingomba batindi biso na kati na mabondeli. Tokolandaka tango nionso maloba ya batata ndenge batikelaka biso. Tokoyembaka tango nionso na banzembo soki tozali kokanisa mpasi ya bakoko na biso. Soki elonga emonanaki na mpasi ya bakoko na biso, bazalaki makasi na mabondeli ndenge tolandi yango na papa evangeliste mpo ete moto mwindu akoka kozwa kinia mpe moto mwindu mpe azala na valeur na miso ya bato nyonso surtout bamindele. Elonga yango emonanaki, kasi batata balobi ete botika mabondeli te, bino bato botikali na ntango oyo. Pasi oyo bankoko bamonaki, esengo nde ya bino. Kasi botika te na mabondeli. Yango eza komonana eke baza kotinda biso mabondeli makasi. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete matiti ya koko esi emonani. Elakisi ete kosepela na biso ekomi pene. Kasi awa ekomi pene, tozala makasi na mabondeli, kolekisa pe lisusu. Tosala te ke ah, lokola tokomi na biso pene, tolemba na mabondeli. Pe Papa Simon Kimbangu Kiangani azweli biso exemple ya bana misatu ete libula oyo bozwi ata eza kilo, bopema te na nzela, kokende kofongolela kaka na kati na ndako. Boni oyo balongaka? Moko kaka oyo akangaki motema, alandaki consigne. Donc consigne ye alandaki ya tata, yango pe biso toza na yango. Tosala te ke tokomi na biso pene ndako ya Nzambe to mabondeli ekomi ete tokima o ah, tobandi mpe kobondela mpe kala tozwi nini? Enzoka nde likambo yango ekomi na yango pene. Yango Papa Simon Kimbangu Kiangani asali biso susu rappel tozala susu makasi na mabondeli mpo ete tokosama te na nzela oyo ndeko mosusu nde akosaka moninga oyo ya liboso ntango amoni ah, tika te nafongola nanu ezalaki boye. Papa de la ville oyebi yango bien lisolo wana? Na moto ayebi lisolo yango malamu. Boyeba moko papa de la ville. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, Yawe Mokeli, ndenge bino moko boyebisaka biso lisolo yango uta Papa Diangienda Kuntima, ete bana wana nde bakufelaka tata. Tango tata akufi. Na bomoi napesaki bango. Kende na yo ndenge oyebeli. Tango tata akufi, bana batikalaki on dirait bazangela. Kasi mokolo mosusu, bango nionso misatu bazali kolota ndoto. Mais tango oyo ya liboso ayebisi na bandeko que naloti papa na biso aye komona ngai. Nde aye koyebisa ngai que tokende na ngomba, kuna na ngomba tokokende kokutana ba sanduku, ba sanduku misatu. Oyo bazali koyebisa ndoto yango, ye pe alobi, nga pe naloti kaka ndoto wana. Oyo mosusu pe alobi, ngai pe naloti kaka ndoto wana. Suka nango, balandi consigne ya ndoto wana nde bakendaki, bake ko retrouver malgre na pasi pamba te ngomba penza, bake ko retrouver ba sanduku misatu wana kasi ndoto wana bapesi bango nzela bofongola te. Consigne bapesaki bango, soki bomoni ba sanduku wana bomatisa bozonga na ndako, kopema te na nzela, ata mayi komela te, kofongola pe te ti kino soki okomi na ndako, okoti na kati ya ndako, okitisi, okangi ba fenetre, ba porte, obondeli, sima nango bongo ofongola. Oyo ya liboso tango akomi na mayi, amoni ke en tout cas posa ya mayi eleki. Tango ameli mayi. Pona charge elekaki mingi motoki. Eza bongo papa. Alors. Charge wana emonani lokola mabanga eza na kati. Ah. Alobi ngai faut natala est ce que par hasard tata azoniokola ngai te na charge ya boye afongola boye bomengo nionso oyo ezalaki na kati ekimi ebungi. Wulika bombi wulika lande. Pas moyen nde amoni ah ah ake kolokota mabanga a remplacer kuna na sanduku tika nazela leki na nga azokoya na sima comme ça ye pe nayebisa ye ke tata azalaki na ye aventurier eloko moko ya malonga eza te mabanga kaka eza na kati Leki asalaki discussion dans un premier temps mais yaya ayaki kaka kolonga ye ti kino ye pe afongoli mali tango amoni biloko ekimi bakamatani na ndeko na ye. Ye ndeko ya liboso ayebisi oyo ya mibale vanda tranquille ndeko na biso mosusu aza nanu na sima biso tokangana. Comme ça liboke ye pe tokosa ye pour que biso nionso tozangela. Kasi malgre ça oyo ya misatu atikalaki na sima basalaki nionso baniokolaki ye na bandeko na ye mais akangaki Bafongoli motema. ba male balakisi ta mabanga yango oyo ah bino mabanga namoni yango kasi ngai nako doubler kaka. Ata mabanga Nalandi kaka consigne, soki mabanga, nakokende komonela yango kuna na ndako, sima ya consigne oyo tata apesaki biso. Nde ndeko na biso wana, ye moto akomaki, etango afongoli bomengo wana, eyaki koluka ke na bandeko wana bakendaki koluka lisusu misala. Epai ya ndeko na bango, pamba te bango bakomaki babola. Nde tina wana biso pe elikya ezali, ndenge yo Nkolo Yesu olobelaka yango, ke oyo akoyika mpiko ti na suka, ye wana nde moto akobikisama, akosepela na yo na nkembo wana obongisa na bayengebeni na yo. Mwa moke ndenge nayebeli yango, Papa. Nkamba oye. Papa de la ville akoki to akoki te? Akoki eh? Oyo bazofongola ba mali na nzela tozali to tozali te? Toza ebele eh? Biso nde tozoluka kaka kokosa oyo batikali nsima. Eza ndenge wana eh? Nzambe na biso, nzembo tosi toyemba yango. Munkenda za Nzambi to tuvuluzulwa Inga munkenda tuvuluzulwa biso totaleli kaka yo. Ye Tata Molimo Mosantu. Merci papa de la ville. Na yango papa Simon Kimbangu Kiangani na tango ya ba musiciens na fete na bango likambo moko ebimaki ndenge baza kotinda biso misala mabondeli misala misala ya botongi na misala ya botongi bikateli Pe kolona pe kobokola tolanda kaka ba instruction. Instruction elakisi ete mibeko ndenge baza kotangela biso mibeko ya dix commandements na les 12 principes ya lingomba faut tolanda kaka ba instruction wana ndenge bandeko na biso misato oyo alandaki instruction leki ye nde moto alongaki. War meme kutu azokoma na porte ya ndaku na libaku kasi libaku wana le kokweya wana efongoli na porte kolakisa ete alongi na ye. Biso mpe tozala ndenge wana mpo biso nyonso tokoka kolonga. Ata Molimo Mosantu aza koteya biso mpe kokebisa biso. Tolandaki na Papa Mfumu Alongo, Papa Dangenda Kuntima. Bomona te ke tozali kotungisa bino, mais ezali kaka pona kowelela nde bino moko. Papa Simon Kimbangu Kiangani pe ampe ngubu kaka. Bomona te ke nazali kotungisa bino. Biso nde tolanda kaka ba instructions, soki tolandi ba instructions nde biso nionso tokolonga. Tosilisi bopoko lelo, o nkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Kimbangiste oye! Kimbangiste oye! Kimbangiste oye! Oye, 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 espoir du monde, Eglise universelle. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Oye, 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 Yeluselemi dia mpa dikundanga Tata Nzambi, Mfumu Yesu, ye Tata Muanda velela. Papa oye! Papa oye! Papa oye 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 espoir du monde nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda velela wazola walembi zola kaka ye kaka yani kaka yani kaka yani kaka kusimba kumeka Yandikele! Tika totonda maloba ya bosantu ya Nzambe na biso na kombo misato ya boleo, kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tosengi sikawa na bandeko na biso ba surveillant na ba musiciens boleka liboso mpo na honneur ya Tata Mfuma Mbanza. Merci. Yaka noki, mata liboso. Chef, mata lisusu. Mata. Abo compléter. Pas deux. Funda bana fulu kondo kanikuka pungi a kuamanu. Lu susumuka kindu lukandama di mukunda lukunda ntsinu. Pungi anzitusukwa tata lwangisi. Lukulula moko. Tosamba. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Nkembo kwa Nzambi mukayengele yeyenge vava ntoto mu bantu bazolakana. Tata kisolokele lukelo. Tata dia lunga na kiangani. Tata dia ngenda kuntima mfumu wa nlongo. Ngonda itotivyokisa ngonda ya mpasi, ngonda ya kwama. Kansi kuna ntsuka ngonda ya lukulu. Tuvutu lifunda la matondo. Pasi zele zingi munza. Kansi tata. Betu tutadidikaka sono bine be bitatu bya Monica Muzulu kuna zunga kyangungwa kimbanda okave ona uwakana nge Nzambi muvanga vangama kaka uvangama bika lwa kuluzolo lwa vangama kutalandi biwa masumu metoko kadi vutangi misi masumu ka umosiko unakota mukitinu kyako tutondele bonso butumanisi ni lumbu muluvuvamu bana bako situkonda vutukisi kala yetu kintwadi na teye butunakota mufuku kala kebi kala ntanini muzola kwangedi yetu se mwana ye tata mwanda velela. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaito tuko ya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Mukunda lukunda ntsinu. Lukulula moko. Tweleleke mbote.